Capage TV. Capage TV. Ah, nga deja nabotama. Vérité eza ke bazokosama. Baking na baqueen baza partout. Keba, kiti ya bokonzi kobukana. Balingi nakota masolo na bango, bafongolanga liso. Natelemisaka mibali ntango noyemba na micro. Bazotala nga, nazomona bamisutu. Bayebi oyembaka trop de bêtises na babiloko na yo. Bon, nayemba babêtise te, nayemba réalité. Ouais, je vis de ma musique, nagagnelaka yango. En tout cas, je vis de ça. Envie yango rumba te, un jour bamona mpe oyembi rumba moko boye? Bon, naenviaka yango te. Déjà ata soki Nzambe apesaki nga don ya rap te, soki faye osenga don nini, nasengaka ya rap. Rap eza musique ya liboso ya monde, donc esilaka te. Je suis fière d'être une rappeuse. En tout cas, nga mobali, mpo mobali alinganga, faut aza na esprit ebele. Mobali ya normal boye akokoka na ye te. Ezala esprit te ya normal. Je fais peur aux hommes, c'est normal. Peur quoi? Tu es une femme après. Bon, parce que je peux aussi être un homme, par exemple avec mes punch, avec mes dires, avec mes textes. Yo mpe deux fois deux fois. Parfois, quand je m'habille en homme, je ressemble à un homme. Mes punch et ma façon de faire, ça fait peur. Mais il faut pas avoir peur, hein, je suis trop gentille, il faut venir me draguer. Nalingi te na voyage poto ya buzoba te. Naye nake poto ya mosala, nake mpona makambo, mpona kokanga foto te. Nzela, est ce que nazalaki mbongo okende yango poto na produire carrière na nga moko? Nazalaki mbongo matela yango avion, mais faut que mpe mpona mambo malonga, pa mpona kanga bafoto omonanga danger, eza na sens te. Bamusicien congolais oyo omonaka aoteka musique ya Congo vraiment numéro 1 na biso, mpona yo eza? Fally Ipupa. Ah? Fally Ipupa, rien à dire. Fally Ipupa numéro 1. Na deux concert abeti, mpona yo? Omoni teke lelo na confirme sana ke gauche droite yo moko. Ntango otie numéro 1, bokofi Olomide obetani feature. Bon, moto na moto aya numéro 1 na ngonga na ye. Oyo eza ngonga Fally, naza na likambo ya bakisa te. En tout cas, basollicitaki nga et puis naza d'accord, naza awa mpona osigne contrat na bango, mpona kotravailler ensemble na bango. Choisissez le service de Maman Chimène Cargo et bénéficiez de plusieurs services tels que le fret maritime, chargement de 5 conteneurs en un seul jour, service cargo rapide de manière à ce que votre conteneur arrive à bon port dans un délai de 35 jours, un service de fret aérien pour que vos marchandises arrivent par avion dans un délai de 3 à 4 jours. Mama Chimène dispose également d'un salon de coiffure mixte, coiffure homme de très haut niveau, coiffure femme avec des professionnels de la beauté et du look. Un salon qui respecte toutes les normes. Chez Mama Chimène, il y a aussi un restaurant qui vous met à votre disposition un petit déjeuner dès 8h à 10h tous les jours, ainsi que le grand buffet de 13h à 23h avec une multitude de repas africains. Rejoignez tous le service exceptionnel de Mama Chimène 6 à Dubaï, Moon Royal Hotel, Deira, Mama Chimène Cargo Service. Toujours près de vous, on vous accompagne en tout pendant votre séjour à Dubaï. Vous rêvez d'un teint uniforme et éclatant? La gamme de produits Ruth Beauté vous offre un soin complet pour teint d'ébène et pour teint clair. De la lotion à la vaseline pour lèvres, sans oublier les savons et les sérums pour acné. Sa gamme de produits variés élimine les taches et imperfections de votre peau tout en la gardant éclatante et uniforme. Cynthia Kapash auti kosukola, apakolaka bagamme de beauté ya Rit Beauté. Bato nyonso balingi te na bango ezala kaka lokola mwindu ya ngoro. Yango gamme oyo, ata bebe ya kopakola yango, mafuta na biso mpe kitoko. Baoyo balingaka monoko na bango ekoma lokola mwa rose, bokomi kosisa mpe biso mpona kobebisa monoko te. Rit ya Beauté ayebi biso. Oyo omonaki batache moko esali ngai ya mwindu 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 mwindu, Rit atindeli ngai mai oyo. Mai oyo ezali vraiment naturel, ekobebisa yo te, ekosala yo allergique te, donc nyonso eza naturel. Omoni savon Rit Beauté aosala mpenza baproduit ya kitoko oyo batia na kati ya mafuta. So ozopakola mafuta oyo, ozwi sérum nango, otie na kati, eza na inconvénience moko te. Oyo ata bebe ya opakola yango. Nazo recommande bino bagamme ya Rit Beauté, bozala vraiment likolo. Na tingami kaka na Rit Beauté. Rit Beauté, wumela. Utilisez-les dans vos soins quotidiens pour un résultat sans précédent. Fier de ma peau, fier de Ruth Beauté. Eh, pasta boni? Oh, kitoko. Oh, ozalaki depuis heure nini ya? Ah, kapash banda na découvrir bio air de cacao oyo nakomi fan. Tika boye. Oui. Oyebi miloko esalaka na nzoto ya bana mibali. Nayebi soki nakomaki no bati. Grâce na yango makambo eremboka remontada. Ya ko remarquage mpenza. Yo kapash meke moko pianga sa. Pasta ndenge eza boye pa bana mibali. Esukolaka ba rein. Ezongisaka force. Yango nayebaki. Ebata diabète. Ekitaka to ya sucre na kati ya nzoto. Tika. Etraitaka biloko ebele. Bio herbe cacao oyo. Namona ngo nanu te. Eza na ba traitement ebele. Epa na biso basi edebouchaka ba trompe. Esalaka mpe ke sucre dimie kaka biloko ezosala na kati ya mobali na mwasi mpe. Biso oui ba règle douloureuse. Koniata. Oh. Nga namela yango ntongo pokwa nauti mosala naza nango eti biso bata biro boye seke oza deya doyani nango abandaka makala yango papa toujours en forme. Toujours, toujours. Papa ndenge nini awa awa wati nzoka nde obatama na kati ya bio herbe cacao. Bio herbe cacao. Vraiment balandi ya Congo partout na monde. Omoni secret ya kopesa nzoto kolongono mobali oyo mwasi azo réclamer kaka nti okomi na bambanda libanda. Otika bio herbe cacao. Olanda bilandalanda. Biso bato ba siko tomelaka secret chaque fois. Mpo na misu. Misu tout. Yango. Bio herbe. Kapashi alobi awa ba douleur ya libumu ya ba ventre ba wapi ba wapi na ba rein nyonso. Ah, tika circulation sanguine nyonso bien etraitaka mpena makila ezocircule makasi bien. Oyo akoyoka biso toloba ba AVC yoka makambo yango nde ezotraite yango base. Livraison mpe eza partout hein, monde entier. Partout na monde. Oza na Brazza, ba numéro tokokoma, oza na Irlande, oza na États-Unis, Kinshasa, partout. Lelo, ntina ya komitungisa eza lisusu te mpo na kotinda biloko na RDC kouta mboka ya bapaya. Banda lelo, sala ba courses na yo mpe mpo na baninga na familove.com. Familove ezali site internet zando na tshombo oyo ezopesa yo possibilité ya kosomba biloko ya qualité na talo moke. Tozali na plus de 50 000 produits ya qualité nyonso. Biloko osombi ekotindama na mbala moko epai ya baninga na yo en moins de 36 heures. Beta www.familove.com mpe pona boutique na yo kobanda esika ozwami. Na Familove, soki oponi biloko na yo, salela carte crédit na yo soit par virement bancaire, soit na application Klarna to mpe Sofort Banking. Toza disponible na RDC, na Congo Brazzaville, na Gabon, na Cameroun, na Côte d'Ivoire mpe na Sénégal. Pour plus d'informations, contactez service client na biso na plus 49 15 25 99 48 834 to na page na biso Facebook Familove. Familove, nzela ya mokuse mpo na kosepelisa bandeko mpe baninga. Renka, bonjour. Bonjour. Voilà, tomoni yo awa na maison. Ba sollicitaki nga et puis naza d'accord, naza awa mpona signer contrat na bango, mpona kotravailler ensemble na bango. Le contrat, c'est pour combien de temps? Et puis eza ya nini? Parce que toyebi bacontrat mosusu ezalaka concert, soit nzembo. Ya yo, contrat na bango eza ya nini? Bon, eza contrat ya production de musique. Production de musique? Yeah. Pour combien de temps? J'ai pas envie de donner la durée, voilà. Ntango osigné contrat, fo koyeba contrat eza durant yango eza combien de temps. Nga mo nde nayebi, j'ai pas envie de divulguer. Non, peut-être bato mpe mosusu baza. Est ce que contrat yango eza obetaka na bango, to oza mpe na droit moto mosusu akobetisa yo, oyo alingaka yo peut-être, oyo baza na bamoyen ebele? Bon, nabandi nano oyo eya lobi, nayebi te, donc voilà. Nga azobakisa na kotuna, olobi contrat musique. Musique eza ebele, toza na baconcert, eza na baalbum, eza durée babeti basingle to babeti baalbum, to eza contrat ya baconcert? En fait, contrat avec l'artiste, c'est en fait un contrat, il y a management, na production, eza contrat moko eza na durée nango, comme moi ocho oloba, eza contrat moko exclusif. Alors cela veut dire que soki bato comme ocho oloba baza na bamoyen, balingi babetisa artiste, faut baleka d'abord par le label et puis le label va prendre en charge la communication de l'artiste. Je crois que c'est ça la bonne réponse. Nga kobakisa, nayebi yo, nga ayebi obeta featuring na Werrason Folomide. Featuring obeta par rapport omoni ya mosusu obeta na bango ezwi te, yango omoni ke ocroche na label ebimisa yo to? Mais artiste azalaka na label mpo ebimisa ye te. Naza na label mpo funa azala na label, donc na décidé kosigne. Avant nasignaki te. Bon, bafeat wana yango esala mpo boyebanga ti. Je crois que esimbaki. Ouais. Entre featuring ya Koffi Olomide na Werrason, bon featuring oyo mo oyebi? Nyonso mibale esimbaki. Nyonso mibale esimbaki. Genre ya musique nobetaka, bato nyonso bayemaka yango, parce que genre oyo nini oyela biso na label oyo mosusu tokodécouvrir ya sika? Bon, naochange mingi te, naozala toujours ngai Kirin Kayo, ezala kaka, mais na bastyle mwa ebele. Bastyle mwa ebele. Mais tokosoka mpe moko, bato batala biso basepela mpe. Pardon? Bakoyoka mpe mwa morceau esala bato mpe bien, batala biso. Bon, single ezoya très bientôt. Totravaille yango na label na ngai sika, Rock City. Très très bientôt bozwa single ya sika. Mais bamorceau mpe mongongo, bato bakosepela mpe na ndako. Ah, vous voulez le freestyle, hein? Nga déjà nabotama, vérité eza ke bazokosama, baking na baqueen baza partout. Keba, kiti ya bokonzi kobukana, balingi nakota masolo na bango, bafongolanga liso, natelemisaka mibali ntango noyemba na micro. Bazotala nga, nazomona bamisutu, nazobanga te mpo nayebi vie ya butu. Tout pour le mapes, on est prêt à tout. Ouh, ouh, nasuki wana. Mais ntango otala musique ya mboka na biso lelo, bachanteuse babimi mpe mwa trop, babeta mpe bastyle na yo, mais na style na yo ya rap, on dirait nalobaki namona banda nayeba Congo nango, yo oza deuxième na fimo mpe nayebi abeta rap. Est ce que style yango esimbaka vraiment par rapport à barumba? Parce que tomonaka bafille bayebaka barumba, kobetaka bomona makambo. Est ce que oyo ya yo mpena oganelaka yango mpe? Ouais, je vis de ma musique, nagagnelaka yango, en tout cas, je vis de ça. Envie yango rumba te? Un jour bamona mpe oyembi rumba moko boye? Bon, naenviaka yango te. Déjà, ata soki Nzambe apesaki nga don ya rap te, soki faye osenga don nini, nasengaka ya rap. Rap eza musique ya liboso ya monde, donc esilaka te. Je suis fière d'être une rappeuse, en tout cas. Tu es fière? Ouais. Voilà. Ah, mpe bokomona bamama na bino, bayaya na bino, bakoko na bino, obangaka musicien moko te na mbuku ya mwasi bino, ozala so ovandi, oyebi te oyo mpenza mama na biso? Ata moko te. Ata moko te. Baza ebele. Kobanga genre nde na musique nabanga? Non, nabanga te, nabanga te. Nabanga te mpo na talent, nayebi bacapacité na nga et naza sûr na nga, genre nabanga te. Message na opesaka bacongolais tout baotala yo na baoki badécouvrir yo lelo? Bon, message na opesa na bacongolais eza kaka bacontinue kosoutenir musique na nga comme d'habitude. Nasali absence ebele, nasali presque un an naza naosala makambo te nde na banda osala avant. Nazalaki na mwa makambo moko ezalaki privé, en même temps nabelaki. Sikoyo tout va bien, nalabela sika, makambo ya sika ezoya. Bacontinue toujours kopesa force. Bayebi oyembaka trop de bêtises na babiloko na yo. Bon, nayembaka babêtise te, nayembaka réalité. Réalité na Congo? Non, façon na ngai ya kolobela makambo, naloba yango genre direct, nalukaka moyen ya kocacher yango te, mais Dernière question na kotuna: obulaka mpe beta featuring na mwana mwasi moko na Congo awa oyo Eric asala carrière ye bien? Mwana mwasi? Obeta na Wera, Kofi, mwasi oyo obula mpe après Wera, Kofi, okosala featuring nde toye na label boye, obule mpe mosu osenga mpe osala nini? Bon, ata moko te. Ata moko te? Ya mwana mobali, je crois seulement deux ou trois personnes, epa bali mibali, bato bazali oyo nalinga. Na basi, ata moto moko te. Ribo aza rien? Non, personne. Mambi ya bien? Bon, ça dépend ya bastyle, hein. Je reste une rappeuse, donc je suis dans mon truc. Tatiana bakendaka bastyle wana bookebe Tatiana? Non. Non. Non, je ne pense pas. Wana onde na Afrique du Sud na nini, na Kora? Yeah. Na qualité nini bazwi? Meilleure rappeuse africaine na top 40, yeah. Bafanatique bato yanga vote yo akosala nini? Moni ke rap yango ezo yo moto pose question awa po tuna soki efutaka nga na nominé na Kora na rap wana kaka ya bétise wana. Voilà, non, nayeba nga kutu nayeba ekutu te ke existaka en fait Kora wana et tout, tu vois. Nasomba yango ndenge nini, naosala ya cope ndenge nini, mpo nayebi yango te. Nayebi yango kaka siko, kaka ntango naa nominé. Esepelisi yo? Makasi. Ekomi soso teti? Makasi, yo oyebi. Mais bango mwasi kosala musique ezalaka mpasi, okoka dérangement mpa bamusicien. Musicien moko abito yemba nzembo ekomi ndenge mosusu esekomela. Oleka na Genre? Nde bato balobaka ke ozobeti featuring na musicien boye, akosengo boye, akokende boye, esekomela mpe po mwa mwasi kosala musique na Kongo eza mpasi. Tomona bandeko no basi baya balobaki na ngai nayemba naye asengai ngai boye tobima, yo mpe esekomela? Bon, ngai ekomelanga te. Moto ya moto aza na histoire na ye. Ngai naza na eloko ya koloba te selon bato wana. Nasala na bango efali nasala et puis c'est tout, il y a rien comme histoire à raconter. Kokutana na Werrason, ezalaki yo moko to moto amemaki? Nayebi ye depuis ke naza mineur. Depuis aki mineur. Kutana Koffi Olomide? Nayebi ye 5 mois avant nakoma artiste. 5 mois? Avant na se lancer officiellement. Wana makambo mosusu en dehors musique? Yeah. Merci, tosisi na biso. Voilà, tokomi vraiment na suka. Donc nayebi ke bandeko bakotala ebele, bandeko nyonso bakotala yo na oyo ya poto, na okenda poto te? Naokende kala te. Production tokeka to? Nalingi te na voyage poto ya buzoba te. Naye nake poto ya mosala, nake mpona makambo, mpona kokanga foto te. Nzela, est ce que nazalaki mbongo okende yango poto? Na produire carrière na nga moko, nazali mbongo ya matela yango avion, mais faut que mpe mpona mambo malonga pa mpona kanga bafoto bomonanga danger eza na sens te. Faut nake poto mo boye oyebi ke non, King akendaki, akenda kosala mosala mo boye oyo eza musical. Donc naboyi oke bapoto mo boye ya buzoba. Ya buzoba? Yeah. C'est pour bientôt ke tokoyoka mpe tobeti concert? Ouais, eza mpona mosala en tout cas. Olingaka nani na bamusicien congolais oyo omonaka aoteka musique ya Congo vraiment numéro 1 na biso? Mpona yo eza nani? Fally Ipupa. Ah? Fally Ipupa, rien à dire. Fally Ipupa numéro 1? Na deux concert abeti, mpona yo? Omoni teke lelo na confirme sana ke gauche droite yo moko. Ntango otie numéro 1, boKoffi Olomide obetani featuring? Bon, moto na moto aya numéro 1 na ngonga na ye. Oyo eza ngonga Fally, naza na likambo ya bakisa te en tout cas. Makambo ya bakisa te. Est ce que so musicien moko ayeli yo abiki tosala okoma ndenge tomona Rebo na Innocent, okoma mpe mwasi nde mali aza musicien, bokende nzela moko ndenge? Bon, il faut nalinga ye. Tant que non, nalingi motu te, je ne sais pas. Oza marié? Célibataire. Ah, musicien ndimi na célibataire, ça va. N'est-ce pas? Oya mpe abi baproduire yo kokia. Ah. Nga mobali, mpo mobali alinga nga, faut aza na esprit ebele. Mobali ya normal boye akokoka na ye te. Ezala esprit te. Ya normal de. Je fais peur aux hommes, c'est normal. Peur quoi? Tu es une femme après. Bon, parce que je peux aussi être un homme, par exemple avec mes punch, avec mes dires, avec mes tests. Yo mpe deux fois deux fois. Parfois, quand je m'habille en homme, je ressemble à un homme. Mes punch et ma façon de faire, ça fait peur. Mais il faut pas avoir peur, hein, je suis trop gentille, il faut venir me draguer. Olingi ata olobi mo bato babangi. Ouais, ezaka facette ya phénomène rap. Très ezo eza ki lesbienne kini ntango olobi ke naza boye. Non, ngai na ndenge ya rap et tout. Sikoyo lokola bato balinga omona motu bongo, bamona motu wana azalaka bongo, nazala bongo te na vraie vie, il faut venir. Toza mpe na mwasi. Ouais. Merci beaucoup, tosepeli komona yo et puis Nzambe apambola carrière na yo. So otanga photo yako, photo nde nini par rapport à nini? Bokei na compte Instagram ya Kora, botali na bio na bango, omona place batie lien. Bokoti, omona balien ebele. Il faut kota na lien oyo bakomi top 40. Ntango okota kuna, omona bafoto ya bato oyo baza na top 40. Oluki ngai, ale ovote. Et puis mutu aza na droit ya kovote trois fois par jour. Donc mutu moko akovote trois fois par jour. Donc so bosala yango chaque jour, esalanga bien. So mpe nazwi Kora yango, ezala bien mpona honneur ya mboka. Donc voilà. Merci. Merci, d'accord. Rétinoblastome, cancer de l'œil, néphroblastome, cancer du rein, lymphome, cancer de ganglion, première cause de mortalité par maladie chez l'enfant. Le cancer des enfants est une réalité. Participer à sauver la vie d'un enfant et de faire avancer la recherche sur les cancers de l'enfant en faisant un don à la Fondation Noah. Les gens jusqu'aujourd'hui ne croient pas qu'il y a un cancer qui ravage tellement. Les gens croient que le cancer, c'est mythe ou bien c'est la sorcellerie, mais au contraire, moi je suis témoignage. J'ai un enfant qui est guéri du cancer. Fondation Noah, toza na besoin ya lisungi na bino. Bana bazosouffrir na cancer, ekosunga mwana moko place nyonso azali mpona problème ya cancer ezofrappe, eza makasi. Tosunga bana mpo bango nde avenir ya lobi. Faites un don via notre compte bancaire et soutenez la cause du cancer infantile pour mieux le prévenir et le traiter à temps. Comment se rendre à l'hôtel Laël si vous êtes à l'aéroport international de Luanda? Prenez la route Primeiro de Mayo. Et puis la direction à droite qui mène jusqu'au supermarché Shoprite à Palanca. À 10 minutes, non loin de la banque Ouamba. Et là, vous êtes arrivé à l'hôtel Laël. Hôtel Laël, adresse iconique de la capitale angolaise qui répond à toutes vos attentes. Avec des chambres bien équipées, chambres simples, chambres standard, chambre suite avec Wi-Fi pour un séjour de plus agréable. Au menu de votre séjour également, un restaurant branché avec une cuisine d'exception et un bar VIP pour vous redonner un petit coup de peps. Hôtel Laël, c'est aussi deux salles de fête avec une capacité jusqu'à 250 personnes pour vos grands événements. Retrouvez l'hôtel Laël à Luanda en Angola, plus 244 932 129 280, plus 244 955 499 778. Vous êtes à Kinshasa à la recherche d'un cadre au confort moderne pour vos séjours. Une gamme des meilleurs services pour votre entière satisfaction vous attend chez Ozana's House. Son salon VIP vous offre un espace de travail, de détente et de restauration relaxant, climatisé. Et ouvrant sur un balcon qui vous offre une très belle vue. Et d'une cuisine entièrement équipée. Sublimez votre séjour chez Ozana's House avec nos chambres confortables, lumineuses, élégantes, donnant accès à une salle de bain bien équipée. Contactez-nous au plus 243 99 24 46 090. Ou encore au plus 61 420 513 456. Situé à Kinshasa au numéro 5 bar A du quartier Malandi 1 dans la commune de Matete, référence à Revodacom, un accueil exceptionnel chez Ozana's House. Capage TV. Capage TV.